Merci lokomo masanzole ezonge pa ya nzambe asange sibiso loso sopona kobanda musale ya kolobela le peuple oyo tozolo ba peuple ya congolais ya ko soutenir chef de l'état Fatshe Béton ko soutenir parti IDP se bunda ke pona peuple congolais mobimba yango topese mbote na Odise Kabuya mwanabute otozo benga chef na biso Odise Kabuya musala malam mama tozolo ba musala malam biso toza pembe na ye azana kati a travo ko travaye yango nde tozolo ba na ba kombata nyonso to toza le presente puisque mulambi azolamba il fallait biloko ebel ba servir biso to le yeda pesa fifa awa tozo loka ko répondre Oyo tozo loba polo kakame mokonzi oyo tozo loba ya ba Rwanda oyo mobome ya peuple congolais na mboka oyo akendaki pona asali conférence de presse ya kolobeke M23 babundisaka ba congolais te lokota na yo ozolo batango bakati ndelo ya RDC Mabele mususu ya RDC kotake na Rwanda ko sale mandenge nini awa tozolo bana Paul Kakame azamu bomi pe tozo senga na gouvernement congolais baza la determine ya kofunda Paul Kakame na oyo anonsake na conférence de presse ye akolobela maloba ya Congo ata azana nani Akipe makambo ya mboka na ye Rwanda makambo ya bakongole eza na maboko ya bako bakongole soki ayeba keke regime oyo ekotaki na Congo ya mafia ya Mese Kabila Kanambe mwana masinena na toto mutwalo makambo nyonso ezalaka na ebandele pe na yesuka na yango ezalaki na tanzamba salaki ba Rwanda bakota na mboka na biso Ba étranger ba kota na mboka na biso ba détruire peuple congolais ba détruire armée FARDC ba détruire la police beza na ngonge koki nzambe ya lola kolenga lususu soki mokete nde ozo mone recensement e banje merci na Jean-Pierre Mbemba ministre ya défense musala mala mozo sala to mone ba annoncer déjà recensement ezo banda ko sala PC banje na armée tout Ezala na est du pays, ezala na ba province, tozana pose ke armée FARDC bakena na recensement. Bayeba vrai soldat oyo aza congolais, bayeba faux soldat oyo aza étranger. Ezala na la police na biso, toyebye ke bambololo bazali soki to lobe bambololo baza ba étranger. Et recensement pe esalema, yo de pa sa viva. Tozolo bana gouvernement ya biso ya Congo ya Fatshe Béton balandela Kakame mokonzi ya Rwanda na conférence de presse oyo asali contre Congo oyo azolo beke peuple congolais bazobunda bitumba wane zakaka na kati na bango mais ayeba ke oyo alobi eza lokota Lokota makela ya peuple congolais oyo Paul Kakame abomi ezo kanga jusque Paul Kakame tozo la kaye kala mingi te ya kozala susu mokonzi ya mboka wana te presque Congo na biso tozo kenda na oyo tozo lo ba 50-50 na ba okoro ya malamu biso tokoki koyokana na Rwanda te bona koko koyokana na Rwanda kosala ba okoro ya malamu il faut aller Paul Kakame akwea na regime na ye nyonso regime oyo koya nde tokoko sala na bango ba akor ndenge sengeli de pesa viva tozoleka na wana tolinga kaka kozongesa Paul Kakame aza na mutu ya te na makasi mokote na pouvoir mokote ya kosala conférence de presse kolobela makambo etali Congo eza na makoki na ye te makambo ya bakongolais eza na bakongolais makambo ya ba étranger baza na ba étranger na bango lokola lelo ozomona bandeko na biso la moka ekufi
la moka et panzane. Merci Nande Konabiso et Tozolo de père de mère Mouzitu. Mouzitu a bien que va conduire beaucoup na erreur dans Wazaki Menis. Et ça n'a pas accord à ma belle salami. Et ça n'a pas accord à mon oye salami ya gouvernement Chine. Na ya kabila kanambe. Basali barere me boye bake ndeko na biso muzito azande ko na biso azade père de mère Congo ezalo sosi ya mafia te ya ko sala ba bêtise te ya ngo ndengo zwingwende ya lamuka lelo olakise ke ozade père de mère puisque tango zwe kaka ngwenda ya lamuka ndeko na biso tozolo ba milobe ke azande ko na biso Fayulu ake komi trouvé na maboko ya ndeko tozobenga ke Moïse Katumbi. Moïse Katumbi na ancien ministre Matata Ponyo ndenga bosangani boyeba ke to bisoto yake na politika ya kodifize ba Congolais na ba étranger ndenga bosalika ke réunion na Katanga. Boyeba ke boza déjà ba étranger na kati ya mboka ya batu. Boko sale loko moko te ndenge boza wana boko mérite bokenda na course ya élection pe bolonga ngo te tozo banga muntu te presque to sale musala malamu to sale la police lelo to longole la police nyonse bande ko détruire peuple congolais tozana kacha ko former school la police to bande ke nanuna foire de ce presque ya za contrôle ya mboka mobimba ya RDC ya ngonde tozolo baboye makita nyonso bosale na ba kongole o ba kote na ba erenyo wana ba ye ba ke bango nyonso bazaka ka ba etanje de pesa viva awa tozolo baboye na makambo etali mwana shushu oyo balobe azad Azala ki kati na biso loko le député. Peuple congolais boye bake batiki mwana chouchou te eza lokota. Azale na boloko, aza mukangame, aza na problème na justice congolais, aza problème na peuple congolais, aza problème na mboka ya ba congolais. Jusque ke bakosile sa ko sambisa ye, ye il fallait asa le tombo na ye. Malgré ça, et ça n'a pas tout baso ya bipay na bipay ko seng intervention na ye boye ba ke ba président nyonso baza pays voisin ya RDC bango nyonso baza ke na dossier ya mwana chouchou nde muntu abande ke ko coopérer na ba président nyonso ce que zo mwana vendredi président Sassou Nguesso atende muntu na ye awa pona kokotana na chef de l'état kosenga chef de l'état biso na ye awa mokonzi Sassou atende ngai ba kor na biso na Congo ekokatana te relation ya ngai na Congo ekokatana te na kotikala kosala mabe na Congo te Congo ekotikala kosala mabe pona Brazzaville te boyebe sika wana le kambo ezalake soki le kambo ezalake te balingaki bat président Sassou alingaki atenda muntu na yete yango tozolo babwe na peuple congolais boye bafate beto azo travailler pona mboka oyo mwana chouchou bakosi bakosi bino peuple congolais bozale bande ya mboka bozana Canada bozana France bozana Belgique boza wapi boye ba mwana chouchou oyo azake munguna ya peuple congolais azaki mobomi ya peuple congolais oyo abanda yo konikamba na mboko lokola yende representant numero 1 ya Congo azana kati ya boloko azana maboko ya justice congolais nyonso bakosala ekozala 1200 effet awa tozoloba na ba rwandais bakangi na nguma aveni nguma na palais du marbre bakangi bandeko wana bayaki kaka na mission contre chef de l'état contre peuple congolais nzambe na biso alala kate azobi misabango nyonso na po na poisa na ndenge nini bakota kana kanivo kanivo wana ebimeti na kacha palais du marbre ndeto yele loko sutuka koyeba muntu aboma Laurent Désiré Kabila
abimaka na porte te ye abimana abimaki na kanivo wana. Merci na bawewa, merci na bawewa nyonso batu ya nyoto nazo pese bino merci pe nazo pese bino courage. Puisque courage bozana yango tango bake ko loka la police. La police est boy et koka kite kokota na kati ya kanivo. Mais bawewa bakoti na kati ya kanivo. Quel esprit y a dans yango et change ce que j'ai lu parce que tango peuple congolais va qu'on charge ya bango moko na maboko mboka oyo kotombwa ma mboka oyo kozalu susu ya kosakana na yango te awa tozolonga na wana pona ko yebesa peuple congolais ke bandongolo misu bazana kacha ko kanga bango oyo bakanga ke baza deja na maboko ya justice congolais balande la bango Musala na bango bazo mikosa lokola bato amaboma or bazo ya pona basala ba salite na mboka na biso Congo baye bake biso to mi a charger na makambwana awa tozolunga kuna tozoloba na makambu etale babukumes oyo basile konome na chef de l'etat babukumes ranyon so bosala musala ndenge sengeli Nazo banda na bukumesa ya liboso oyo azana ngalem oyo tozo benga na kombo ya Dieu merci azande kunanga de père de mère ozo bimise biloko na bakanivo ezo komisa pe balabala ya leta muke ambutia ezo koma Pourquoi pas bokoki kozwa mayele ya kosala musala ndenge sengelete soki bazo bimise biloko na bakanivo Il faut aller mituka déjà ça là bolu ata mituka ya kolo soki ko salata puisque chaque jour mbongo ko taka na bawenza chaque jour samedi ba marie ba yaka mbongo ko taka na kasi ya l'état na gouvernement to yebi bien mbongo ko taka na kasi ya babuku mesra nyonso mais bazo bi misepilo ko na ba ka niveau ezo kanga zela Ezo sala salite bino bozo monate. Tozo senga na babuku mesra nyonso. Soki bozo tinda bande ko basala musala pe bofuta kabango malamu te. Bofuta bande ko malamu basala musala ndenge sengele babi misebiloko na baka nivo pona ke mai eko ka ko kenda bisika na yango ndenge sengele. Tala lelo soki mbule beti. Pona ko nyata matampi na kalamu ezapasi. Na palais du peuple et sika bureau ya gouvernement mobim ezali bisika bazo présenter ba makambu ebele ya mboka soki mbule beti bisika ya kotele mezate mba maye ko déborder maye ko déborder na ndenge nini maye ko déborder na baka niveau basalité ba bimisi salité te etondi ambula na mbula bofungula banzela soki bofungula eza musala ya gouverneur te wana eza musala oyo ezotala na babuku mesra nyonso bofanda na babiro te bobi na babiro bosala musala ndenge esengeli mpona kotalisa eke bozo soutenir fati beto mukwantobolomomayo akanyinda wana tozoleka tozosimba sikoyo na ministre ya transport ministre ya transport oza ya biso toyambi yo papa Lelo na tongo tozwi transport na 1500 na 2000 francs pona nini bana classe soki babandi ba chauffeur bazo banda demi terrain bazo banda kocha ba prix ndenge bango balingi pe nazo yebisa na gouverneur ngobela na vice gouverneur chekoko o tozolo ba achako oyo nani are oyo Ya jimare du commerce. Ngai naza numéro 1. Na chefo oyo bazocha awa. Na kobanda kolandela ye soki asakani na kokende kozwila ye bato balongola ye na makasi. Pona nini? Partire ya 13h. Bazo machisa transport. Yipene komi 2500. Yipene komi 3000 francs. Peuple congolais babandio kotelengana muntu abimi na prix mususu akoni kozonga pona muntu akoma yipen iya problème
ndenga balongole bango tozoze l'équipe oyo bazozongisa awa ngai na bango tokokota na bango epa yango bela ye moko gouverneur na biso de père de mère vice peter kazad yende ministre ya sécurité ya intérieur makambo nyonso ya la police musala la police akoko sala yango oyo mais avant la police a sala biso ba permanentaire debout toko sala yango peter kazad bisiko ozali yeba ke makambo eza ya kobeba okuti makambo eza ya kobeba na bare ya transport yo kokota na biro kofanda te biso tokokenda na bare nyonso ashako toyebi bango bien eza bato ya regime ya kabila bakolinga te basala mosala na lolenge esengeli soki bino bokokota makambo oyo te tosi tozwi arret deja oyo ya hôtel de ville awa tozoloba na oyo eza na jimare du commerce tozopesa communiqué na peter kazad ministre ya intérieur tozopesa message na jekoko bosala mosala malamu tozali awa mpona bakolobela peuple congolais toza awa lisu likolo ya lisu oyo baekipa bazotya awa na bare nyonso biso tokotika bango te ya mbala oyo tokolandela bango basala mosala ndenge esengeli tokolinga te batya baprix ndenge motema na bango balingi tokolinga biloko wana te awa tozoloba awa partir ya mercredi biso na bakameremel tokozala deja na hôtel de ville mpona kopesa message moma guverner akokota akuta deja tozopesa message moma akobima ayoka tozopesa message edapesa vivan wana tobande koloba toatake ministre ya transport toatake ministre intérieur peter kazad toatake bino toatake guverner na vice na ye jekoko mpona makambo etali transport mpona makambo etali baare nyonso ezotambola ndenge nini bato oyo bozotya wana bazowuta wapi bato oyo bozotya wana bolandela bango ndenge nini ozomwana chauffeur atiki kokumba mutuka aye na are mpona kobelela c'est-à-dire bazoya mpona kolia mbongo me mpona kosufrira population omoni muntu azobima na ntongo na 1000 francs kozonga ekomi 2500 biloko wana mpona lelo tolakaki deja lendi ya lelo tomona changement ndenge tomoni changement te tozolobela bino juske tokomona changement awa tolongo kuna na makambo etali transport tolobela yango bisika ministre azali azwi ya ye bisika vice guverner chekoko ayoki yango bisika guverner ngobila ayoki yango piske baza ba étranger te baza de père de mère tozolobela bandeko na biso bapapa na biso bakonzi na biso tozosunga bango na oyo elekaka bango bayebaka te moma tozopesa nde ezokomela bango awa tozosukisa na oyo etali dollar guvernema boyebisi biso bien ministre na biso ya ekonomi kamere tozomona azokuta azokutana na bato nyonso azosala na bango mosala bacommersant nyonso azosala na bango erenyon me na erenyon na bango peuple congolais baza na posa ya changement changement ya dollar pourquoi pas franc oyo eza étrangere ezodomine franc ya bana mboka guverner ya banque nicolas kazad ministre ya ekonomi bofanda piske peuple congolais baza na posa ya changement merci na vitala kamera alobeke partir ya le 30 juin 1 dollar etekala 1000 francs mais il fallait salem il fallait salem piske peuple congolais bandima bino soki esalemi te peuple bakololola bino bosala makambo oyo peuple akosepela na yango bosala makambo oyo peuple bakosepela na yango tala lokola oyo oyo bavotaki lokola badepute lokola daniel asaf bazosoutenir baétranger bazala na parlement
loi ya chani il fallait vendredi ba traiter yango mena loi ya chani moye ba travailler yango ezate ba ye ko zwa mbongo ba pesi bango pe ba mususu ba kotete ba mususu ba négliger mais ba yoka mboso alobi boye oyo bakoya ko appliquer loi ya chani ele ka ba communiquer peuple congolais nzamba ko pambula bango pe toko soutenir bango a 100% oyo bakokota te pona de père de mère ezo ngwenda na bango te bakozala toko considérer bango lokola ba étranger lokola ba Daniel Saf lokola ba Mukeba ye bate bato ya théâtre lokola ba Eliezer Ntambwe Eliezer azokota le un étranger ndenge nini Eliezer bolé mbongo ya ba étranger pona ko souffrir biso tozo souffrir Eliezer yo oyebi bien ese ko banna biso ko soki pourquoi pas bozo sala musala pona ko soutenir ba étranger yango tozo lo bana peuple congolais tozo lo bana peuple congolais boye peuple congolais bisika bozale toza na posa ya parlement wana toza na posa na bangote toza na posa ya parlement wana ba jeune ba kote lokola ba situna kabamba ba kote na parlement Stina Kabamba tozo belela yo awa parlement baza pena posa na yo Stina Kabamba ozale na ide pe mayelo ozalo kola Daniel Safute ozalo kola Mukeba ete ozalo kola Franga Jongote ozalo kola oyo tozo loba Eliezer ete Oza Stina Kabamba ozande ko nabiso na kati na biso Stina Kabamba bisiko zale na onje na yo tozo lingeke fondation na yo emata fachi beto bisika zale asa yebi secrétaire mon secrétaire général kabo ya yebi Stina Kabamba ayebi ke ozale na fondation na yo il fallait esonga peuple congolais batu ya bongo toko lingeke tango bokoya na makanisi ya malam na ba fondation na bino tango bokoya na yango toko tisa bino peuple congolais se pena na bino a voter bino boke nda pe ko lobe le peuple congolais na parlement pona lelo tozo pesa mbote na bande ko na biso nyonso na bande ko na biso nyonso pona ko tikila vise na ngai ako ka ko pesa pe peuple congolais boye ba ke mama yembo esesele e ko mimi sala ya muke muke batima mususu bazo simba ngo kala mingi te mema wana biso eza ya zandu zandu tozo senga pe peuple bazana posa to mwana ndenge ezo mata atake nano bamone ndenge ezo mata te peuple congolais bakonde mapete mais tozo pesa information na peuple congolais boye ba ke hôpital mama yembo kala mingi te bato bakobanda ko uta France Afrique du Sud Angola pona ko ya kozwa soin na hôpital général ya mama yembo puisque fachi beton azo sala musala kitoko makasi awuti ko lancer hôpital na kan chat hôpital kitoko makasi na ba machine ya bien ya kitoko makasi oyo ezaka na France ndeza na kache ya hôpital ya kan chat pe na hôpital ya mama yembo na zo yebise ke tokocha essentiel oye na maladi ko mata na yo zo mata na essentiel nano ba traiter yo te malade na yo siliko ko sil pona nini hôpital mama ye mboto ko zonge se yango ndenge zake mama ya mobutu mama ba to bande ko ta Afrique du Sud ko ya ko zo swe na Congo na zo ye bi sabino ke na fachi beton azo sala musala ezo monana mama yembo oye banda ye kolomba solo e kolomba loso solo te mama yembo yo babanda ko negliger bato ba ye na muntu azo kenda na kokufa me nanya ko simba muntu to d'abord mbongo ba étranger ba bébé sibiso bolingo na biso ba pesi biso bolingo ya mbongo oro ko zo mbongo zo trahir peuple congolais ko zo mbongo zo trahir mboka na yo lokole lelo tozana ba étranger na parlement to mwana ka député mo côté o yaza congolais atikala ko annoncer ba étranger wana te le lo mwana chusu 16 ans na mboka ba kole sakanyaka yende azala ke classé pona ko convaincre ba politicien congolais pona ko convaincre ba député congolais mais mwana chusu le lo na maboko ya justice congolais pe peuple congolais boye bake ake sikate
ba libéré yete problème azana yango soki tokange to condamné mbongwe kokota na caisse ya l'état oyo tokovivre biso na peuple congolais mobimba pendant 10 ans oyo akofute tum na justice congolais yango boye bake pona bitumba ya est kimesi le kokota tosi to récupérer ba village tosi to récupérer ba province c'est que na minute na minute oyo makambo ezokende kitoko makasi muntu akose binote foire de se baza contrôle na ba village nyonso malgré bande kuna biso armée étrangère baye mais contrôle ya makasi eza na bato nyonso na pese merci na combattant nyonso azali banda ya mboka na pese mbote na bakambi nyonso ya gouvernement mobimba na pese mbota na ngai na gouvernement kobanda na chef de l'état Fatshi Beto Mukwantombolo mwa mayo akanyinda solution du Congo Salomon du Congo fils d'Abraham c'est Fatshi Beto bisika bozali bo soutenir armée FARDC bo soutenir la police bo soutenir Fatshi Beto bo soutenir gouvernement union sacrée eye pona changement ya mboka yango Fatshi alodeke ngai na kondima dialoka te na dialoke na muntu te pona Congo pona est du pays boyeba munkona ya Congo oyo abomi congolais tokoki kokenda na ye na dialoka te pe ba politicien nyonso bandaki koloka dialoka na Congo zero epa na bino union sacré ekangi masolo nyonso union sacré ekangi masolo nyonso pe boyeba tokokenda election soki bitumba ya est sili tozwi ba village tout soki ata village moko eza na bulu yekesa kuna tokokenda election te tobangi muntu te toza pre ya kozwa na election 100% Fatshi Beto azosala musala pona ba province nyonso atiki province te nalinga na posa na eloko moko nazopesa message oyo na gouvernement union sacrée ya Fatshi Beto na katanga complet ezali merci na katanga complet ezali na zambi complet ezali baza na kanda ya changement ya Congo gouvernement zambi bayokani na Moïse Katumbi na ba étranger makambo babande kokopere ya semoul ba commerce bazokenda pona basomba semoul bazopemila bango ezali mission moko basale pona ko détruire moma tozolo ba awa peuple congolais ba benginga lobi na pokwa ba lobi awa saka ya semule komi 20,000 francs mais saka ya semule moma tozolo ba awa komi 80,000 francs wana na katanga ba lobi biloko e matina ndenge moko amukete yango tozolo ba na gouvernement union sacré boye pona le peuple d'abord ba nomme ministre ya économie pona le peuple d'abord Vital Kamerhe makambo ezosalema na katanga boyeba katanga nyeto katanga eza mboka na biso ata ke bakatange mosusu bazotika ba étranger basala ba mafia bamatisa ba biloko tozola na Vital Kamerhe landela bateke nyonso ya ba étranger nde bazomatisa biloko nde bazonyokola peuple congolais bafutaka salaire ya malamu te prime ezalaka te soin ya travailleur ezalaka te nyonso nazopesa na gouvernement union sacrée na Fatshi Beto botala katanga pe bandeko katanga biloko emati na ndenge moko amukete semule ezolonga na 18,000 na 20,000 jusqu'à 80,000 milelo na milelo na senge intervention na pese merci na bandeko nyonso baza na France Belgique, Canada, bo soutenir biso, bo soutenir ba cameraman na biso, bo soutenir ba journaliste na biso, bo soutenir parlement OEP, gouvernement mobimba na tiki, na pesi numéro na ngai +243 85 44 44 1 +243 85 44 44 1 bisika nyonso ozali problème ezali benga tokokita na mabele tokosala intervention eya problème na justice bazali kokomplike yo benga biso tokosala intervention mpona kozwa dossier na yo
balandela yango ndenge ya malamu ndenge tozo telemela justice pona mwana chuchu batika yete soki to yoke ke ba déplacer ye et akenda wa wap nako ko se sonela akokenda ko sala nini muntu bakange na bahar tozo pesa ningisa na justice kongole muntu ana amone sikate. Thank you.